Un bon tonton akenda Luanda. Moi c'est atika na Kishasa na système kaka na ozela mobali un jour akobengi sanga to vanda to kolisa bolingo na biso to bota bana biso ndenge kaka mambo ezala. Nzambe pele ko alinga mingi ba biloko ndengo wana yokaka na ekolela ya biso bana na ye. Nzambe ayokaka na ye, ayokaka na ye. Tonton papi aya na poto, aya na Luanda, na Angola. Tonton papi tango akomaki na Angola, na ndenga mabete la famille de Miss, tonton papi azwaki déjà mwasi. Nenga ba papa mingi basalaka ba bon tonton mingi basalaka. Eza ba circonstance à la vie toyebi ndenge elekaka. Tonton papi azwa mwasi angolaise. Azwa sœur moko ya angolaise bakoma ko vivre. Tango bakoma ko vivre bolingolo fitata lo bolingolo kita grave na angolaise wana. Ndeko mwasi na Kishasa ayebite ke mobali na Angola azwa mwasi.